Donc on a parfois les ana bato balingaka ndeko Alvin eza pina bandeko balinga sœur Tiffany alors batiaka ka olem moi pile na munga mais bon moi to yamba ina Alvin donc totia ba makam na biso simato le la maman Alvin c'est mon frère. Alléluia. Si sous son toit. Asomobeta kama bombe siko salipo na Yesu. Katele le sac, katele le sac. Ah, katele le sac. Katele le sac, katele. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Yesu azelengi metela nanu Yesu maboko bien. Metela Yesu maboko bisiko zali. Est-ce que votre maman peut mettre la Yesu maboko ça? Merci, que le Seigneur nous bénisse. Que le Seigneur nous bénisse. Merci. Alléluia. Je bénis le Seigneur. Est-ce que Motomoko a collé la nabiso azalia? Est-ce que Motomoko a collé la nabiso aza? Gloire à l'agneau. Na pamboli nzambe, Bible bisibiso vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Notre maman a fait son parcours na ekomi na suka. Yenda za championne. Car la Bible nous dit nous courions pour être couronnés. Amen, amen. Ya mama de Jesili. Ya ngobiso toye poto kubi sanzambe. Oya pesa ki pasal nini. Je bénis la présence parce que la maman a double casquette. La moni présence à bande journaliste. Mes condoléances à mon confrère Alvin Beya. Aussi la maman loko a moyembi. Amen, amen. Ozali nzambe. Yesu azana bomoy. Nalingi o mikotisa lisusu. Toyebisa nzambe ozali. Malgré situation et telemeli biso et pekisi nzambe te azala oyo azali. Amen, amen. Yesu azanza. Bisika mon pepe utaka toyeba kate. Bisika yango ezokende toyebi te. Kasi nzambo yanga zanga secrétaire. Alléluia. Nakata motema na ngai nakanisi solo bolamu na yo Yesu
bongo na makanisi na ngai na bomba solo bolamu no Yesu yango na ye lelo yango na pusani lelo Nzambe yango na ye lelo yango na pusani lelo Nzambe na ngai nazoyemba yo Yawe nazoyemba yo na mongongo pesa nga nazoyemba yo Yawe nazoyemba yo elombe nazoyemba yo Nzambe nazoyemba yo ozozongisa elongo na biso nazoyemba yo Yesu nazoyemba mpo yopesaki biso mama Brigitte mpo ozwi ye. Alléluia. Nakata motema na ngai nakanisi solo bolamu na yo Yesu ebongo na makanisi na ngai na bomba solo bolamu no yaya yango na ye lelo yango na pusani lelo Nzambe yango na ye lelo ngai yango na pusani lelo Nzambe na ngai nazoyemba yo Nzambe nazoyemba yo na mongongo pesa nga nazoyemba yo Nzambe nazoyemba yo elombe nazoyemba yo Nzambe nazoyemba yo yaya na nga nazoyemba yo Nzambe na ngai nazoyemba yo bato bamoninga na beti maboko bakanisi na beteli president nzoka maboko nazobeta mpona lokumu ezonga na trona Nzambe nazobetelo Yawe eske moto moko kobetela Nzambe maboko asawa nazobetelo Nzambe nazobetelo yoka pardon oyebi maboko wana ozosala fiere bien eza na bato misusu sikoyo kaka na hôpital azoluka betela kaka Nzambe maboko. Amen amen. Azoloba Nzambe pesanga makasi na betela yo mpo nano ekomeli yo te mokolo ekokomelo okozwa makasi ya kobetela Nzambe maboko. Amen amen. elombe nazobetelo Yawe nazobetelo na maboko pesanga nazobetelo Nzambe nazobetelo zuwa nkembo Nzambe nazobetelo yaya nazobetelo yaya. Merci Jésus. Ozali lisolo na ngai ya ntango apasi yeya ozali Nzambe Nzambe ya Nzambe na ngai ozali oyo tozotatola tozotatola oyo kufa pasekwa. Merci Jésus. Hosanna Bomoy. Merci Jésus. Namoni ba agence basali yango otindaka mikanda. Namoni Western basali yango po ekomisaka mbongo. Kasi wapi agence ememaka losambo na ngai po ekomisango na trona Nzambe. Oyokinga malamu te, oyokinga malamu te, yoka yokanga malamu. Formule nini esalaka ntango osambelaka losambo nekoma epai ya Nzambe? Po Western toyebi so toke na Western tokotinda mbongo ekokoma. Sikoyo yo ntango osambelaka ekomaka epai ya Nzambe ndenge nini? Yesu aza na bomoi.
namoni DHL basali yango po etindaka mikanda namoni Wester basali yango po ekomisaka mbongo kasi wapi agence ememaka losambo na ngai po ekomisango na tro na nzambe. Merci Jésus. Hosanna bomoi. Yango nazoyemba yo Yahweh, nazoyemba yo na mongongo pesanga nazoyemba yo Nzambe, nazoyemba yo Elembe nazoyemba yo Nzambe, nazoyemba yo bato bamoninga na mai na miso bakanisi moto abeti ngai zoka penzoli na ngai ezotanga pona bolamu Nzambe osaleli ngai nazolelelo Yahweh, nazolelelo nasongi lokola pepe nazolelelo Yahweh, nazolelelo Elembe nazolelelo nazolelelo yaya na ngai nazokosa te nazolelelo bato bamoninga na nzela nazolobaloba bakanisi nabeli liboma nzoka makambo nga nazoloba eza losambo na ngai epai ya Nzambe nazolobelo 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 yaya nazolobelo ai nazolobelo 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 kolo nazolobelo Yahweh, ensemble glorifions le Seigneur des Seigneurs. Alléluia. Merci Jésus. Yesu azana bomon. Nazoyemba yo Yahweh, nazoyemba yo nazoyemba yo atanga moko Nzambe nazoyemba yo nakolelela Nzambe na ngai kobanda tongo ti tongo nakolelele ozana biyano efi na ngai nazolelelo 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 s'appelle Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Yesu azana bomoe. Tobetele maboko. Metela Yesu maboko. Kemba hallelujah. Hosanna na ya welele. Kindin ding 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 ding. Ding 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 ding. Hein? Hein? Kemba hallelujah. Hosanna na ya welele ding. Na yo kata. Kemba hallelujah. Hosanna na ya welele ding. Ding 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 ding. Hein? Est-ce que tokata? Tokata?
Mais nazo côté zong ça non parti wana ngana ngina ibasobo ye bien. Mabanzambe zawat. Yaka. Yaka. Tokumisa Yesu. Kembo hallelujah. Hosanna na ya olele. Oh, est-ce que ça le mabongo? Il faut à l'assurer certain que ça la bongo. Est-ce que ça le marabon? Pardon, tu es doser. Il faut que penana comprendre ce que ça la bongo. Pour nous comme sous pas que ça on est renversé. So photo lo ba on ndenge zalak. Kembo tombandina nuka awa kaka. Kembo hallelujah. Hosanna na ya olele. Ah bazui. Merci. On y va. On y va. Jésus est Seigneur. Gloire à l'agneau. Le ressuscité. Ma banzambe zawa. Bien-aimé. Yaka. Tokumi ça y est. Il est le roi des rois. Amen. Adonai. Kembo hallelujah. Hosanna na ya welele. Sak. Tikindikindikindindi. Kaka. So. Hey. Tik. Nazoyemba kembo hallelujah. Na oya vandi na bogondi na yeye tindindi. Na lingi na ye makasi na yebite. Na banda wapi kolona ngai nzambe na nga. Kasi comprendre ngai ayara ngai. Ezo matanga na motema ezebele. Yangana yebisi yo kembo hallelujah. Ça. On y va. Dosez. Est-ce que Batumo Bakoko Yatobina? Batumo Bakoko Yatobina n'a pas tourné cercueil. Pas tourner cercueil longo. Tic. Batu balinga ki mama Brigitte bayanana. Sikindindi. Tic. Bayaba moninga malamu na tango pasi. Yaka ndiko na yaka. Subit. Nazoye bakembo alel. Na oya vandi na bogondi na yeyes. Kindidi. Na lingi na ye magasi na yebite. Na banda wapi kolona ngai nzameranga. Kasi comprendre ngai ayaranga. Ezo matanga na motema ezebele. Yango na yebisi yo. Kembo hallelujah. Hosanna na Yahweh. Jésus. Merci nanga. Kembo hallelujah. Hosanna na Yahweh. Hosanna. Hallelujah. Hosanna na Yahweh. Bajeba yembela kaye. Bakumisa ganza. Banetolaka yenanga. Bongonga moto saline lilingi na yo. Na yemba tepo na nini. Kembo hallelujah. Hosanna na Yahweh. Hosanna, Kembo hallelujah. Hosanna na Yahweh. Merci Jésus. Tolingi tobetela nzambe maboko. Yesu asana bongo.
maboko ezobetela nzambe. Yesu azanza, Yesu azanza, Yesu azanza. Oh akuma, Yesu akuma, le sa akuma sa patati. Yesu akuma, wana wanta. Yemela akuma, Yesu akuma. Yesu akuma merci Jésus. Yembela akuma Yesu akuma merci Jésus. Atabado bapoko kumisa nzamenangai namoko nazobanda namongongo nangamoko naleluya zambo nazoyemba nazobinga nasengebe oliva wa milele Mungu baraka ni Yesu wangu wa milele Mungu baraka ni Yesu wa milele maisha ni Yesu wangu wa milele betana ni maboko toke maboko betana ni maboko na Yesu wa milele betana na Yesu wa milele Mungu baraka ni Yesu wa milele Mungu baraka ni Yesu wa milele Mungu mapendo ni Yesu wangu wa milele Mungu baraka ni Yesu nasoma wa milele wa maisha Yesu wa milele Mungu baraka ni Yesu ninasema wa milele wa mapendo ni Yesu wa milele Mungu baraka ni Yesu wa milele Mungu baraka ni Yesu wangu Tozoye maboye ni Yesu wangu Tozoye maboye ni Yesu Yesu ngora ngapona Yesu Kaka mabi pona Yesu Elele ngapona Yesu mabi ngapona Yesu Bina na yo Oliver Su Yesu azanzana namona babate mama ate ayete anzima kozwa esika na ngai moto amabe ngana kolemba te oniva nakolemba te namona babate mama ate ayate anzima kozwa esika na ngai moto amabe ali Yesu nalingi na yembo na monoko asika rap shek rap sap rap Yesu kaka sakatikata Yesu azanta oniva Yesu na Kongo na Angola ata na Kongo tozoyemba boye binela ye
assis sur son trône. Fandisaye. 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 Yosozaya Kofan. Fandisaye. Assis sur son trône. Fandisaye. On y va. Assis sur son trône. Yosozaya Kofan. Assis sur son trône. Afandi, Afandi, Afandi. Assis sur son trône. Yosozaya Kofan. Assis sur son trône. On y va. Assis sur son trône. Oh, y'a du son tambe. Oh, y'a du son tambe. Azaya Kofanda. Assis sur son trône. Yes, Azaya Kofanda. Yes, Azaya Kofanda. Sœur Tiffany, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Tout le monde a partagé ma wana de quoi vino abungsi mama na ye le bani okolba papa aliwa mama. Non, asa mama na biso. Ndé na lobaki avant na banda koyemba. Alvin c'est mon frère de longue date. Maman Alvin c'est ma maman. Donc naye on est la maman. Nos commandes c'est aux pour maman na biso. Akoufe. Un mot gentil qu'on lance na famille ko yenso balanda. Oui, maman Kei, maman Zate à Tikibiso,
elo na osengaka biso totikali to bongama Yesu alinga ya omoni bilembo asuka nyonso to Yesu alobaki ekokisame donc na osenga kaka famille to milengele puis kimia la famille omoni ba ngonga lokwa ya boye malobe yaka ebele ke mutu bo ale mutu bo asali boye to bike mama na biso akena kimia maladi te ba mingi ba nyoko makama notre maman nyoko amite akena kimia nyonso to na ba bon souvenir à maman Koroza la moko na mona maman une fois pe na mona ye na santé gentillesse pe accueil donc na yaki na ndeko Alvin tokoti na mona maman ndenga yambela kingai ndenge kaka on dirait moi na né Alvin donc bon souvenir ya ngwana to solo la mingi te ma la manière dont maman yambela ngo senti que maman moko poli c'est vraiment une maman douce ayamba ki biso na kimia parce que ça ba maman so amoni moi na moi na moi si moi la so nani na mona ki pe na yambinga na respect à bon maman lokola kaka Alvin des bons souvenirs na merci beaucoup juste une dernière question bato ebele balo barete ozala barankina Alvin bato lelo yo na matanga Alvin qu'est-ce qui t'a poussé vraiment na matanga Alvin parce que balo ba mebele ki yo Alvin bona rankine non TV za radio te na lobaki yango que même basani soko tsango sika moko koko na ngai bisenga elelaka biso bato pe tant que tozala mokili moi même ba disciple à Paul na Apollos ezaki pe na moi murmure moko ezaki na se bazoyo kanate parfois par rapport ya idée moko to ya eloko moko ba olingeleza la boy mais loko to bato eloko wane kotika la jamais kozala eloko moko ndo mona parfois ezana bato balingaka ndeko Alvin ezapi na bandeko balinga sœur Tiffany alors batiaka ka olem suma pile na munga mais bon moi to yamba na Alvin donc totia ba makamna biso simato le la maman Alvin c'est mon frère ouais de longue date ouais merci beaucoup merci